Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV. Merci bandeko nyonso oyo bolandaka biso na CBS Télévision, oyo bolandaka biso na Sunda Pictures TV, babone na biso nyonso nalobaki ke mosala ya malamu nyonso oyo ezali kosalama soki obengi biso tokoya to valoriser makambo oyo wana. Kasi awa lelo yo tozali na marché de liberté, marché na biso oyo epesaka biso fier eza na Tchangu précisément na Masina. Toye po totala lolenge nini makambo ya malamu ezali kosalama uto administrateur na biso KPP azwi bokonzi. Nayebi mikolo ezali koya tokokende tokokutana na administrateur na biso monsieur Guy Foli, kasi lelo oyo nalingi na solola na mwana mboka Cédric Sanji. Yende ayebisa biso lolenge nini marché de la liberté pour le moment ezali ko évoluer. Kasi mingi ndenge na lobaka kaka ke marché de la liberté ezali marché moko ya malamu, marché ya motuya oyo epesaka biso valeur na Tchangu na biso, oyo epesaka biso valeur na Masina na biso. Ndeko Mardoché oyo ezali kosunga ngai na banza lelo yo nakambami na ndeko Cédric Sanji oyo nalingi ngai na ye tobeta lisolo ya marché de la liberté. Ndeko mbote ndeko na ngai tozongi lisusu na wenze na biso, tozongi lisusu na marché na biso. Mingi penze na zolo ba longonia na administrateur na biso Guy Foli KPP oyo azwi ngwende ya marché de la liberté. Kasi boni na santé. Bon, santé za kimia na moni ope santé za nango très bien c'est que la kisike. Nzambe abatele biso au-delà ya mamunyo so apesi biso makasi ya komona na lisusu ya kolobela susu makambo etali Masina pe ya kolobela marché na biso ya liberté lelo. Santé za vraiment bien. Kasi mingi penza lelo toye kaka totala mosala oyo papa na biso Guy Foli KPP azali kosala na marché de la liberté. Kasi yope oyo ozalaka leader d'opinion, likambo yango omoni yango ezokende ndenge nini? Bon, merci déjà parce que omoni biso ba ilongi na biso na Masina batu muso akoma mona soto ngito loba on irait to lobara koto ezali mabe. Mais quand même ezala rappelle très bien ceux qui omoni avancement to moni manière mususu ya managériel ya musala ya muninga. Il faut toujours, étant que leader d'opinion, au Luka, au la place des Amalam, le Béda Malam, au place des Amalam. La personne dont on a un déroulant qui faut KPP. Merci à la jeune Lorolanga, à Zosala Moussala, on a 3 mois déjà à Zuna Bokonzinae. Bon, la place automoni à Mekiko Kenimandambo, Tokomeko Loba. La place automoni n'a ne simi vraiment étant que leader d'opinion, Yamasina, peut marcher dans la carte Masina, Torolobakak. Mais pour la Sikoyo, n'a nous vraiment touché la grève. Là, nous voulons te bilambate, mais tellement dans chaque 3 mois, ceux qui va si mutubo konzi et ça la rakara toujours pas le kabalo ba moi pilipili moi mongwa. Mais 3 mois mala monga lengeto kalikilango par rapport ya tong ba notifié ye na équipe mobimba ya administration na bango parce que liboso dans l'équipe provisoire na équipe ezaki akala. Mais maintenant là sikoyo ba notifié ye na équipe ba travailler na bango ne biso to lobi ça va. Tout ça, bango déjà menace que tout liboso na bango pe na sima na bango mais tout la manière nini akokuma marché na 3 mois où eza liboso na bango. Kasi merci esengo na biso bana Masina, esengo na biso bana Tchangu ndenge to yambaki yo papa Guy Foli to betela ki yo maboko na banza mosala pe yango yo tozali kotala mosala oyo ezali kosala ezali komona na objectif ndenge na lobaka kaka ke nyonso ezali tocha maboko to soutenir œuvre ya papa na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge lobaka kaka ke le peuple d'abord. Or le peuple d'abord yango ndenge tozali komona na marché boye ndenge tozali kotambola bato oyo nde bazo soutenir vision ya papa Félix Tshisekedi na le peuple d'abord. Kasi ndeko nakotala marché de la liberté ndenge lobika kaka ke tokoki kotuna mituna ya makasi depo tokotikela pe ndeko temps 3 mois eza mukie to mona kata na bale soki bakotisi mutusika babimisaka yete fo batikela eta moko boya beti sima batali ndenge nini azobeta. Mais na 3 mois oyo ndeko asali cohésion d'esprit lisolo na ba mama etamboli elobeli ozo juger ndenge nini? Bon déjà il on a s'appelle na liboso za que mutunyo soit na terrain pour la première fois okoki jamais ko luka ko dégager ko mipesa makambo ko taba filière ya makambo na même c'est que na sali moi constant na moni déjà moi cohésion ezali parce que azali on a félicité Mouké à chaque fois pendant ça la interpellation il y a un problème moroboé de lui-même à tout bureau naé aye alinga enquérir citation comment ça se passe a au moins information ata sur place à retrouver la solution mais déjà comme on a mukonzi à longue na bureau na climatisation atiki yango pona koya koluka
koyeba eloko nini ezopase place wana. Déjà si c'était pas na wana namoni moi mokako souhaitant que leader d'opinion ya Masina na pesi yango. Mais le reste c'est gestion sur les années. Biso to lobby ezala ba biloko oyo ezali kozala direct na population. Oya munene surtout tozolobla oyo tozobeta CT oyo to continuer toujours koyebisa pas qu'il folie. Les grands problèmes ezali ba ko vérifier beaucoup plus ba canal ya mai. Parce que on a des problèmes à Mounene, parce qu'il y a une liberté, et ça n'a pas quartier dans Mounene Makas. Les alliés conscients sur le bien que les leaders d'opinion et la commune à Massina, pour larouée, c'est que tous les ans, c'est le moment de profiter, qu'on nous a reçu à Moussalana. Quand il y a un cas de marché, c'est bien. Je me dis que les jeunes, mais les jeunes, ils sont à la jeune, il y a que tu es ici, à qui passe les bisous, pour nous, qui n'a commune et reçu la bisou madame. Mais, on a le lobby, c'est quoi, vu à 3 mois, les bossons, il y a Oyo, Azalaki intérimaire. Abandonné qu'on travaille toujours na ba dimsateur mususu ya kala. Soki na lobby gestion na bango et qu'on luka et comble bango nyonso. Ngasko ezanga leader d'opinion, visionnaire aigle, on a lobby na boye. Ngai sikasiko ne misu nanga e bandi ko ta la comité de gestion ba côté sika o. Comité de gestion ba côté sika ba côté te po ba sepeli sabatu. Comité de gestion va continuer à passer la moussala pour marcher dans la toujours propre, marcher dans la toujours sécurisé, marcher dans la toujours na nenga toyebeli marcher à liberté pour la fierté nationale. Mais ce qui comité o e côté sikoyo o e ko kuma manande ko gi foli KPP ba bosani ba objectif ba bosani ba biloko memi bango to zala na ba na nenga to yami ba to betele ma maboko kaka biso oyo to koyeli so to bisa bango ke to ko benga gouverneur to yebisie muto yo tindaki asala musala na ndenge oyo tindelaki mais ya do sala na ndenge ya kopesa batu mususu ba mokakoswa ke population ya Masina. Ndeko Cédric Asanjiwi ochaka makelele na changu na biso ochaka makelele na Masina na biso mais quelques ndeko o balbi ke ozala opportuniste côté moni maezo chola côté ndeyo kendaka soko moni kuna mwa robinet kangami opesi mu Congo est-ce que ozotombola kaka administrateur na biso papa KPP po oluka place ocha mutu to ozoloba ndenge olobelaka pe batu misusu po to moni mwa langage na lelo eza apaisé. Bon on moni question tuni wana ils ont mérité vraiment ma réponse belé parce que ngai problème na nga bato belé ba comprendre raté mais je mets ma main à couper so na politicien moko na commune na Masina to notable moko o ayebi ke na bitumo nga na sa rapport na population na ngai Masina pe ya chango en général et ça mona nga na ke ko senga mbongo to sina kena pona na sala eloko mo contraire par rapport ya implication ya onos na sa rapport na chango azate papa Guy Foli aza jeune lokola nga. Mais pas bon sara mutu soko mona osala musala malonga te ata jeune pouvoir nyonso e ya repa nzambe ngai na forcer nzambe te na kati ya tiroir na e alobake no moment moko boye administrateur kozala na komo kozala Guy Foli KPP non mais ngai na lobi boye comment na koyi ko tila mutu makelele na no moment na moni gestion na ye na yoki na nous baston de cloche à population to ya bato to na liberté te ngai nazala enquêteur avant na lukana tumba mutu na lukaka na yeba ba information sur yango mo na yebisi interpellation et pas administrateur esika aye kozala administrateur na liberté eza non pas sepelisa bato batindi ye mais aye kozala administrateur na liberté pour répondre d'abord na bato bazo ko luka mbongo na sa liberté ya mibale ko luka ko encadrer mai ya liberté pose un problème majeur pour que na ko sana population na ngai sima parce que yebisa na biloko boy langage nanga ko changer mais so ya sengi olo beloko muta azana no na problème te na batu ezate ke au lieu mongo to mai il faut mela nena zabo personnellement étant que leader natif ya Masina non nakutana Guy Foli te parce que na mona nanu sikoyo naza convaincu te mais ce que sengi olo beloko moko boy même pour nos sont de coche à population na moi eloko moya muke na arta kenle ko sala donc to chema ki to bina ba media to lobina ke ndeko vérifier central na bango ya mai ya liberté akitina équipe na yi kotala même pour na eloko wana soki yo lobika ke asali malonga to asali malamu wana komisko olie mboka ngoto okene na ngonde ni soki muninga sala eloko ya malonga eza lokola tangu na kendaki ko sala ba action na ministre na biso ya finance ya ville ya Kinshasa ministre aujourd'hui azuba mai nyonso ya rivière ozana katsa Masina minene bazu yango basalango kirage songa eloko bongo ngata ke leader d'opinion na lobi ke eloko wana eza malonga eza malamu wana pe na lieka mbongo souci na biso ezali bato ya liberté bato bazoteka na liberté bazala très bien sécurité biloko wana ezala très bien pe population oyo bazana sima ya liberté bazala très bien na tango ya bambula c'est ça eza makambo koliete eza makambo kolobi la population na yo Guy Foli
akokoka akoconvaincre mutu munene lokola nga te mpona loba malamu na ye mais au moins soki asali action ezali na faveur ya bamaman ya bapapa mpe ya baleki to bamikolo tokobetele maboko. Merci ndeko Guy Foli tokobetele maboko mpo toyebi ke ya malamu oyo ezali kosala ezali toujours auto soutenir œuvre ya papa na biso Félix Antoine Tshisekedi ndenge alobaki ke na vision na ye le peuple d'abord kasi ndeko Cédric Kasanji tolingaki kaka tozwa yo mwa temps moke mpo tovaloriser 3 mois ya papa na biso Guy Foli KPP kasi mpona koshite oyebisi papa nini oyebisi bandeko nyonso bateki na basombi ya marché de la liberté nini nayebisi bateki nyonso ya marché de la liberté nayebisi bato nyonso bayaka koluka kosala baactivité dans la liberté biso population ya Tchango en général mpe masina particulier toza wana mpona kosoutenir baœuvre kozala na faveur na bango mwana akoki jamais kotolere administration insike ye bamama na nga bakomi koteka na pasi bakomi kozala nke to sécurité bebi ekomi batikaki biloko bayibi wana tokotolere yango te mais tolingi nouveau moi quelque chose ça veut dire ayebi place akuti liberté ayebi place abandi na liberté mais biso ntango tobandoya tobanda koyoka nde bamoka koswa biso mpe balider d'opinion ya commune oyo mpe ya district oyo tokobetele maboko mais soki tomoni bamama baleli na 6 heures juste papa Guy Foli okomona biso na 6-7 heures toza déjà place wana mpona koaccompagner population parce que le président de la république alobi congolais moko alela te na place aza koluka mbongo na azotangisa bana na ye azosala makambo ebele zwa ka eleki lelo na makambo mosusu tokoloba te mais marché ya liberté ezali patrimoine ya bana Tchango elongo ya bana Tchango ekomi bakino bazokutana par-ci par-là mpona koya koluka mbongo papa Guy Foli biso balider ya masina toyambi yo mais tozotalela yo soki osali malamu tokozala no soki osali mabe okomona Cédric Kasanji liboso na yo mpona koyebisa yo ke papa tika place wana kende kosala makambo mosusu mpo omérite liberté te mais soki osali malamu ngai mpe moto ya liboso nakoya mpe nakokumisa yo nakobetela yo maboko ata bato balobi na nga balie nekozala na raison mpo osali mosala na malamu merci papa merci tokomi na suka ya traité na biso toyaki kaka mpo totala banda papa na biso KPP aza awa ti na ntango oyo ya malamu nini oyo azali kosala na banza kamera na biso oyo ntango nyonso soki bobengi yango ezangaka te koya mpona kopesa bino bainformation ya malamu oyo ezali koleka awa na mboka na biso lelo nasungamaki na ndeko Mardoche oyo azali na nsima ya kamera ngai wa bino ndeko Guilhem Mayamba ndenge nalobaka ke tika kimia na Nzambe ezala mabote na biso na kombo na Yesu amen. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV.